1958 papa mfuma longo ndenga komaka na mbanza Kongo abimisaka ba secret mingi nyenge pe ebandaki kozaleke soki na mukolo wana programme ezali na papa mfuma longo badangenda kuntima likambo yo etali lite ya mukolo wana soki ekokani na makambo na bango akopesa ngo na moto yo ayebi likambo wana akopesa ngo na pasteur oyo ayebi likambo wana na mukolo yambo apesaka lite epa ya papa mfoko to papa mfoko akendaka mosika pe alobelaki mingi makambo yo ezali komonana na mukolo na lelo yo ke kimbangiste akomi bête noire alobelaka na bande wana papa mfoko ayiko bimisa likambo moko ete tango likambo papa Semoki Mbangu ebandi baye oyo batinda maka ete bafile papa Semoki Mbangu likambo nini ya koloba likambo ngeza ndenge nini ti kinoyo baye kopesa ba témoignage ya lukuta ete papa Semoki Mbangu aya kokangama alobi ete oyo mundele ya yambo oyo alandaka likambo papa Semoki Mbangu tango ekoki bazongisi na poto tango yoki kaka papa Semoki Mbangu akangami esali ye pasi kolala kola mukatango yoki papa Semoki Mbangu atiki biso na unzota kufi iye kuna asepandre meloko nini oyo esalaki ete akende komidi embeka soki asalaki likambo malamu ya kosala ete alandela likambo papa Semoki Mbangu oyo moto mwindu oyo bachaki liboso ete alandela likambo papa Semoki Mbangu afile ye likambo nini ya kosala makambo nini ya kosala na bomwana na papa Semoki Mbangu avant likambo papa Semoki Mbangu ebima na 1921 tata wana eye batinde na poto ndenge papa Mfuma Longo alobeli yango ete mama kimpa vita likambo na ezalaki na 1885 mbotama ya papa Semoki Mbangu na 1887 awa Gombelu Tete eye kotongama na 1885 bazali kolandela likambo papa Semoki Mbangu avant papa Semoki Mbangu abana makambo sina ye wana tata wana obachaki pwete afile bomwana papa Semoki Mbangu mbotama na ye bazwi ye batinde na poto pwete akoka koyekola likambo ya Nzambe tango asilisi pe kaka miso ekufie tango miso ekufie basalisi bakoki ete zonga kaka na mboka tango azongi na mboka papa Semoki Mbangu pe abandi mosala na ye bamemie awa na nkamba papa Semoki Mbangu asimbie na miso amoni tango amoni sikoyo batuni epa yo okendeki likambo nini nango ememaki yo kuna pona nini okendaki kuna akokaki konyalola yango te kasi ndenge papa Mfuma Longo alobaki ete mwa fika boka ezali wana bajene oye mwa fika boka ezali wana bajene oye bafika boka mankaka papa limbisa taka na libota wala nde oyo basalaki ndengwana papa pe bozalaka makambo mingi papa
kaka la famille wala nde papa o bela de nde aye ko bimisa écriture e bo nge joko écriture du yantikela wa jenoye ko bo limbi sangay po na sukinani wana ko matata mape mulimo sant amen. Merci Papa Mbenza. Secret ou bimisi ya mbongo nini lisusu. Merci. Ndenge tuzakolobela roba jeune to lembate. Makamo mazali. Ezali ebele. Ndenge nalobaki ke na Angola ezalaki ba portugais, biso na Congo na biso ba belge, kuna na Congo Brazzaville tolobi ba français. Biso les trois Congo toujours ba problème. Yango tuzosenga boyokani ezala makasi. Bowumbu na biso Nzambe abundelaki biso bowumbu esila. Eloko nini etikali po tokoma lokola baninga. Yango nde tozokolandela po ete miso na biso eza na pouvoir ya kosala mpe makambo. Yango toza kobunda indépendance na kati na Lingomba na Congo Brazza nde ebandelaki na 1958. Ezali bongo na Brazza. Bandeko ya Brazza bazali awa pona Lingomba 58. Alors à Kinshasa le 24 décembre 59. Mais papa qui n'a pas na 74. Na 74 de tozaki indépendance na kati na Lingomba. N'habite papa Boubé soki azalaka na voyage wana oyo bato Angola balelaka mpasi na bango parce que indépendance eza koya te. Ozalaki pesa na mwa lumière moke réponse ni papa pesaka. Na 1974 tokendaki na Franketi pamba te tozalaki na cérémonie kona. Tozalaki na voiture 32 ya kalamvila za komemanga liboso papa na maman. Tango tokomi na Ngomba mbula enokaki. Ezali octobre be novembre 1974. Tango mbula enokaki voiture mpona komata pasi. Alors bajeune ya FNLA baye kotindika voiture. Tango batindiki voiture emati na Ngomba. Sikoyo papa asengi mama eske eza na eloko moko te napesa bana oyo basalisi biso. Papa azwi mbongo bana wana baza kotala kaka. Papa sikoyo akamati loboko apesi bo merci mingi bozwa nini oyo bokoso batakwamaki te toza na besoin mbongo na yo. Mais nafuti bino tala bi papa toza na besoin mbongo na yo te. Sikoyo bolingi nini abi papa tala pasi tozali komona na Angola. Tala ndenge bazali koboma biso. Na RDC awa bozali indépendant. Biso kona na Angola tala makila ezali kotanga. Tolingi kaka papa osalisa biso tozwa indépendance. Eutaki na bana mike. Papa vandi nye apendeli kapemaka abi d'accord. Quelques mois après, révolution yi, Espinola, Naga Salekona Akui, Lingomba, et indépendance.
biso wana toke na Angola na février 1975 wana Angola ezwi na indépendance était président Mobutu apesaki DC10 toke na Angola baportugais balobi nana mimi avion balobi kasi bato mwini balobi jamais puisque chauffeur moto mwini akomema me mutuka te ndenge amemi avion ntango batiki biso ntango commandant ya sola décollé alobi aesili mokili ezwi indépendant alors bango kaka basoda angolais tozwi na indépendance te bamemi biso na Carmona ti na Wige basoldat portugais bazomema bakibangisi tozwi na indépendance te bapatala nguya olakisaki na Angola mokolo wana wana na mars bokendaka le 22 mbotama ya papa Mfumalongo na 75 wana deuxième voyage ebongo indépendance bazwaka na date nini le 11 novembre 1975 le 11/11/75 tala makambo ya Nzambe ndenge eza kotambela elelo yo Kulumbimbi mpona nini tosilisi makambo nyonso bowumbu eza lisusu te esika fo tozongela place totikaka basaki na biso oyo ezali ke mayele tozalaki nango ya bozoba fo tozongela esika wana mpo torekipere bongo be bongo te kasi tozala kaka makasi tolemba te bajeune batata na bamama eloko ezosepelesanga parce que volonté ezali okomona bato balembi mais tolamuki surtout na makambo misato oyo bolingo mibeko na nini papa alobaki soki tonéglige mpasi na biso ekosila te mpona lokola totelemi na makambo wana misato tokende kaka bapapa bazalaki kosala bango mpasi poso mwindo kolela na kolela sika banzela efungwami tolongi mpona le 3 octobre tolongi mpona conférence internationale baprofesseur bayaki tolongi mpona mama Mwilo mpo toyebaki soki mama Mwilo amati kaka bango mitano bakomi na Yelusalemi makambo na biso ebandi yango tozokola na mikolo nyonso ndenge nabandelaki ke makambo mingi bapapa batikaki yango na maboko ya bato mais soki ntango nango ekoki nano te mwa ezali te yango kaka ngai fona alobaka na bino likambo boye yango nabandelaki likambo ya Kulumbimbi alors papa atindaka bato na mbuki bayoka likambo ya Kulumbimbi nini ezalaka pasi eyelaka ndenge nini nayebi te papa wana ya Kambri soki azali awa ozali oyo nde témoin bango nde bazwaka kuru wana nayebi te soki bamosusu bazali mpo nga nalingaka soki nalobi likambo fo témoin azala surtout makambo ya papa muta muntu mpo towelela ntango ntanga kaka soki ezalaki kongo mpe na nini olobaka lingala bon tuba loba na lingala komba tata mwana mpe mwani mosantu likambo oyo ya Kulumbimbi nde tozwaki yango na mbuki papa nde apesaka biso programme tokende mbuki mais avant tokende biso tozobanda komiyeba te kende elongo na kozala na place akoyo po atravayaki biso mingi papa Mfumalongo surtout ntango abanda koya mingi awa na botongi na ndako na biso oyo papa mpona kotravaye biso nde nakoleki asokola
kureki kama tobandi na place à Colombe bisiko. Alors no mwende mtaezalaki pona makambo wana nowe azalaki nini nowe azalaki na bana misato kam Jafer na Sala. Alors ntango nzambe abomaki mokili alobaki na nowe boye nowe omoni sini na nga nasali ya arc-en-ciel nakoki koboma susu mokili te soki nalingi na boma mokili eloko wana tuna ngai eloko wana otiaki mpona nini ntango basali ndenge wana toyebi histoire ya nowe bakana azalaki moto moko moto aliposo asalaki pirogue metie lelo tokokotya eloko te. Alors na bandingo bazalaki nango kuna batongaki tour de babel bolingo bazalaki na bolingo moko makasi mi eloko nini eyaki kati na bango po ntango professeur apanakopesa biso atuni est ce que se bamona brique oyo enda tour de babel brique wana oyo ntango tata nzambe akoyisi tour de babel brique ezali biso toyebi te alobi likambo mosusu mpe ezalaki place wana bana na ntango bakendaki bilanga tobiki moki 4400 ans soki okontenga mpenza okokoma liboma na ntango wana bana bakendaki bilanga batekolo bake bilanga bango na bango bazosala me bana mike kaka baswani bango na bango ale bamama na bango bakoti bapondi kuna na kati sana itumba nde eyaki na mboka ntango ekomi na mboka batata mpe bakamati itumba wana place wana bakende sopana tata nzambe atuni noe tala sikoyo place nga nakitaki yo eza place moko ya kitoko kasi sikoyo makinde tala makila batondenge alobi sikoyo ntango azobunda nzambe en 5 minutes oyo atikopeta likofi atangaki kaka boye eceko sikoyo tata nzambe alobi na koreflechir pendant 5 minutes nayeba litumu nini na kopesa tata nzambe alobi na noe place oyo ozali eza esusu esika ya kitoko te kamata libota oyo nyonso etondi te okende sikoyo ngai na kolakisa lelo place noe ndenge akomaki mokolo wana azwi nkani na ye azalaki nango akomi kokende me alobaki na bango boye noe lokola bino bobundi te nde bino nde bosimbi monoko ya kikongo noe akomokende ntango akomi konde moko alembi moya kende susu eza te aladi me ntango observation ezalaki boye ntango akomi na esika ngo afandi bazwi oyo bazwaki place ezalaki vide eloko moko ezalaki te me ntango azali alamuki nde esika yango ekomona sikoyo ndako tade ndako oyo nde bazobenga kulumbimbi ndako wana nde babenga ngo kulumbimbi atali sikoyo nzete wana ebana kobimisa makila atala suboye kiti yaki mokonzi atala suboye libanga moko engenaka lokola atala suboye mai ya nsima alingi alobi eza place oyo mai wana balokosokola yango chaque fois soki oza na problème okesokola libanga wana ezali kopesa mpenza kimia mokili
espero pesa ndoto moka kitoko na bakontinue so wana bakengela kitango wana kiti wana soki mokonzi afandi baange bakuti likolo tina se ndoko na chaîne angami tina se fedi problème nyonso tu eye il faut aiba kuresoudre yango ni biloko mitano wana ezalaki sikawa est-ce que biloko mitano yango eza kaka kuna biloko mitano nyonso wana etikala lisusu kuna te mibale moto etikala misato ekenda alors ekendeki ndenge nini na ntango baexplorateur babanda koya kodécouvrir Afrique nde ntango bakomi kote ya sulu wana ebike la mer eza kuna bakiti bajengoka wana nyonso bakiti ntango bakiti premier peuple bamonaki awa babengi bango basolongo na kikongo balobaki na biso te basolokwa premier peuple badécouvrir sikoyo ntango basolongo bamoni bango bamoni mondele akimi babadi mbanga mutu akufi balamuki wana bango mondele elingi olakisa ete mutu akufi aseke sikoyo achange poso mondele tongo mondele na ere wana elakisaki ndenge wana mais na bango sikoyo na basini na bango okima si bali mosusu bazalaki mpenza courage bakimaki te baye kosaproche na bango nini so toyebaka bino eloko nini bokokimi tala bamongo tomemili bino tala makayabi tomemili bino ta biloko ndenge na ndenge tomemili ozwa bopesaka bato mpe ntango bamoni ndenge wana bazopesa bango biloko wana bamosusu bakomi kososo esengole esobanga fanda bango bakomi koya secret ya mboka ekomi bino omoni biso awa ndako wana tonga yango te omoni nzete wana ebimisaka makila omoni kiti wana tie mokote so bafandi makambo nyonso ekoma mai wana biso problème ezalaka okala kosokoli makambo nyonso tu yamape eseli mindele batali balobi tokosala siko nini mpona biloko oyo ale na Italie message eke na Italie epai ya ere wana pape Alexandre Premier tala na Afrique toye na précisement na Angola tala biloko oyo tala biloko eza kuna afandire nini tokosala po tozwa biloko wana na ere wana nzenga nkulu Angola pango batali boye non tokola nzenga nkulu baza place wana ifo tofrate ye tolobana ye boye yo mokonzi monene osokele kofanda na kiti ya mabaya kiti wana ezali yango kiti ya mabaya osokele kofanda na kiti ya mabaya alamu tosala na ye kiti ya kitoko topesa ye oui sava deuxième libanga wana toyebi yango mpenza ntina te tozozwa solution ya libanga wana te tokozwa moto meno tekebombango posite mai totololame bango servo wana nyonso to batia susu makanisi na mai na wana te tokozwa mai wana toyendango biso nde tokozwa mai ya pompe tokopesa bateme na Angola mobimba bango nzete ndenge nini bakozwa nzete ebongo ndako biloko wana lokola mwa tofusa mpenza eza te biloko wana tiketikala kakona
suite décision donc la suite décision c'est quoi communication ah c'est tout le monde qui tu vas débrouiller na yote biso to limite pesa yo kiti ya kitoko komoni ndene albia na lingi bazukiti ya kitoko bayo tika nzinga bazukiti wana bamemi yango na Italy bayo bazuli banga kama zuli banga ake bamemi yango eza na Suisse mais bayebi nango ntina te bakenda kotiango na fleuve moko boye sikawa mai bon mai sikoyo nzinga nkuku toyo kopesa yo bateme yo moto kobanda kozwa bateme na mai ana ere wana na Angola na bakumanza kongo wana bamando na Beatrice peo bamavuma epandi omwana bana bazosakana kula mafua ndana Beatrice azaleka kuna kati ya manzako mokonzi ya lebon po moni mai na bazalaki très puissant apike mai wana soki bayekopesa ngai bateme tanso nakufi ngana kokufa na ngai te azonako na ye soki nakozwa bateme alobi okopesa bateme nanoko na ngai mais awa te Angola te na Portugal apetikamo te biso mpasi na biso kozwa kaka bateme ake bazwi bateme ntango monake ndeko na ye akufi te alobi bon ntango na ngai sikoyo ekokinaki kozwa bateme ye na bana na ye na famille na ye ake na Portugal bake kozwa bateme ntango bazwi bateme contrat esalemi entre Angola na Portugal contrat nini Angola quel que soit les problèmes Angola quel que soit les problèmes na bandi contrat basardine tokokokata yango te yango omonaka na Angola basardine pamba eutaka Portugal eza contrat basalaka sikawa eto bazwa bateme komi turu ya ndo na Beatrice makipate ye alobi makipapita alobi ngai nazwa bateme na mai oyo ya ponte mai ya kitoko ezalaki oyo tozosokola oteki yango likolo ya kolia sitangani nakozwa bateme na mai oyo nga nakozwa bateme te oyo ozapesa bato biso ngai te mama yo oza te te ozwa bateme zonga nakozwa bateme te communication ekesi na Italie mama moko aza très petit alobi akozwa c'est vrai bateme te sava kozwa ye décision sikoyo décision nini bazwaki ye bamerike bakamukati lokola boyi kozwa bateme il faut bakunda ye vivant aye bamatipa pe alobi boye soko boyi bakokunda yo vivant ye alobi likambo te okunda ngai mabeza te basali nde wana bazwi bandumi ye na esika moko bakunda ye vivant balobi na ye pesa biso liloba ya suka pour un homme politique soki balingi koboma ye batuna na ye kaka liloba ya suka ye alobi Angola lokola boteki bamiongo na biso na likolo ya kolia awa mosala boye guerre ekoti na mboka na bino pasi
si ekoti na bi onambeka na bino kino ya moko simu kimbangu ye mutu aya kosilisa yango mala moko loba tikaki iwana ntango tozuku wana nakenda tanga kini Brazzaville nakenda Brazzaville nakekuta na place ya camarade na moto Malonga un certain Malonga kaye moko na tali les 5 choses qui ont trahi l'Afrique. Les 5 choses qui ont trahi l'Afrique. Balobi la pierre, balobi l'eau bénite, balobi chaise, balobi l'eau arbre, balobi l'eau maison. Ya solo. Watu wale wanaotanga na parce kuna kitavita vraiment na ero na vraiment bazo balesona hivi. Ya bwana papa mtamu mingi zali tozo zali me yoko pesa tamu na huyo nasema. Merci. Kasi tabaye kukuta biso nzambe ni tozo kubenga. Nzambe mfungu tezo mbangu. Kuna biso bazalaki nango Zambia mpungu nzembe ezali menase lokola biso bakakanga mpenza toza so awa mingi te nde bapakalo evite soki merci bobengana kasi pamba te Fumandongo alobaki na bino boye makambo oyo boyekoli bozwi bakoya kotuna bino yango totuni bie totuni te oyebi lisusu no obosani bie oyebi papa alobaki nini alobi makambo oyo nyonso to biso tozokopesa ilfo botomaka yango osala yango recherche ntango ezali bakotuna biso yango wana papa mokolo wana yaki. D'accord, merci. Que nous revendons. Donc, makambo yote atukoloba ya suka eye kopesa makanisi epa ya papa Mbenza ye mobalobela ngo soki makanisi nini eyeli nazongisi susu micro epa ya papa Mbenza ye. Merci papa. Donc makambo oyo papa alobi makambo ya mai, makambo ya nzete, makambo ya ndako, makambo bakiti yango nazoloba pa ya papa wa libanga pe yango nazoloba pa ya papa tango papa Mfumalongo papa denge na kuntima aye kotika biso totikali na papa Mfumambanza likambwana na kobomba kango tango nyonso me muke pete ko bado ko bimisa kaka potango papa Kulutu papa Kulutu tango atiki biso papa Kisolokele na mukolo oyo tozongisaki nzota papa Kulutu ya mabele na mukolo elandaki ndenge papa Mfumalongo papa denge na kuntima fandisaki biso aye koyebisa biso boyete biso banda lelo makambo nyonso bada kosala ba directive nyonso na papa Mfumambanza papa dalunga na kiangani botala nga susu dangenda te nyasuka nde aki kolobete yo Mbenza okubanda kosala tango nyonso na mbuta kiangani yango ekomaki ete mwena tika susu papa ezalaki te etango papa Mfumalongo papa dangenda kuntima yeko tika biso na yeko fanda libela pena papa Mfumambanza me likambo ezalaki wana papa Simo azalaki na tango azala mingi na papa Solo bazalaki me tango nyonso papa Mfumalongo ndenga yepsaki ngake esika nyonso mbutaki ngana kozala yo il faut zala na 11 mois tango papa Mfumambanza akobela nzoto tofandi na Kinshasa na mukolo moko tolali
ndenge papa nzoto ezalaki ya kobela toza kolala esika moko biso nyonso ye moko papa Mfuma Mbanza ngai papa Nzinga papa Jetu tozalaki na bango na ntango na papa Kayombo papa John bango nyonso tolali na kata chambre à 2h du matin papa Mfuma Mbanza aza kolamusa ngai papa Nzinga ezalaki likambo tata Nzambe po bakokaki koyeba ete papa Mfuma Mbanza aza kolamuka aza koloba na ngai mais papa Nzinga pongi makasi ngozi sabo tulumuka kasi tulumuka papa Kayombo idem nyasiko papa Mfuma Mbanza zoyebisa na 2h du matin mbenza Nathalie papa abe lamuka na lamuki papa Nzinga za wana ayibsinga donc na kata shenuda bima kende na sima fenêtre donc na kata ndako oyo bayibi ndako shenuda ndenge ezali fenêtre zaki na chambre papa Mbanza pona kokoma na petit salon zalaki wana tala na fenêtre ya petit salon mundele moko za wana na mutu mwindu mundele wana mutaba mystique coréen mutu mwindu mbuta ya ngomba kende bengana bango kibe bantu bantango mfilayi ngai na bimi mwela bange zalite na bimi na kena fenêtre mutazate na zongi papa mutazate aribi bazalaki wana bakimi landa bango na salon munene na kena salon munene bato SPC ba surveillant bango nyonso pongi makasi na tamboli na kati ya salon munene wana bazate na keti na sala manger mutazate na bimiti na couloir kota mama Mikala kota papa Wayawa mutazate na zongi na kopesa réponse papa mutu moko azate nyonso batu na zo sala papa Nzinga papa Kayombo ngozi tawo na zongi na ebisi papa ete mutu moko azate papa alobi bazalaki wana boye babimi libanda landa bango libanda na bimi na libanda shenuda na sali contour ti kota betan kota payote mutu moko azate me ba surveillance ya garde pongi ngana tambuli bisika nyonso wana na yekozonga tango na yekozonga papa mutu moko azate alobi no bazalaki wana me bazoya kosenga likambo moko me bakimi me bokomona bango kaka tango toza koloba na wana sikoyo papa Nzinga alamuki habi me papa likambo nini osiko ye moko papa expliquer papa Nzinga na ndenge na bimili susa sali contour amoneta mutu moko ta bon likambo te me bazalaki wana nde bakimi me likambo bazoya kosenga bokoyeba yango kaka tongo etani tokenda kwa Nzambe esili tozongi papa Mfuma Mbanza zwine mwa repo ndenge papa zwaka repo sigoyo tango yekolamuka mbalo yo sigo ala tindi papa Nzinga abibo batoyo bayaki na butu baye metala na fende soka za na wana mena tindi yo kaka yebisa kaka na malembe alongwa akende kofanda esika batinyoso bafandi papa Nzinga tango abimi boyake kuta mbuta di bundo wana oyo kosala nini yao mbuta di bunda lobete nazoko zela papa awa bazela ka papa awa tekende kofanda na salon siko kanisi makambo butu alikande sali abeta ye papa Mfuma Mbanza lobinzi tata Nzinga mononga nwana ikutumini esingala tinde kuno kubunda zonga wa ale mbenza le landa na ke kuna na ke ko kabola bango mbuta lingoma pe wala pe atinga mina papa kokuta nga ya papa Nzinga pe lobi soki otelemika kawa ubiena beta yo ubi papa ko bima de sosote no papa yebisinga ike bon
papa nzinga azonga yo bondela mbuta wana ozongisa ye na salon munene kunakenda kufanda nazongisi papa nzinga nazwi mbuta alingomba wana na malembe nake kufanda na salon nakanga kacha shinuda tawo to komika bone na salon munene na shinuda wana mbala moko mbuta wana ebisinga ike bon likambo na yeli aonde na memeli papa bapaya oyo natala boy ba koreyen kanisima kama butunga baba bakiziko kumpimba bon nake kozongisa réponse ba papa mbuta ngo ayaki na bapaya me baza ba koreyen mais namoni ke bato balaki na butu papa nde bango mais koloba ngo na mutu tenga merci papa tobimi wana papa ayambi bango tango ayambi bango atuni bango likambo nini yango bino boyeli bato wana balobi ete likambo toyeli awa tomoni ete loposo yindo eza na pasi na mokili mobimba pasi wana nani mutakosilisa yango ezali kaka yo papa Mfumu Mbanza okusilisa pasi yango alors peut-être pasi yango kokosila na moto mwindo yo papa Mfumu Mbanza il faut ondima mokonzi na biso oyo alingomba na biso acha yo loboko na elongi soka acha yo loboko na elongi wala nde pasi ya moto mwindo ekosila papa Mfumu Mbanza aseki na ye alobi kasi ngai nakofandaka awa na Kinshasa te nakofandaka na Nkamba soki bolingi ndenge wana soki nake na Nkamba bongo bolandanga na Nkamba bango bamoni yango ete bon premier pas wana esalami boye eza malamu ntango babimi na liboso ya shenuda wana bake komona bakiti oyo papa Mfumu Malongo bandaki kofandela ba shario oyo bato abraza basalaka pwete papa Mfumu Malongo atambula nango eske o biloko nini oyo elakisi nini no tolobi te oyo papa Mfumu Malongo papa Dangenda abandaki kotambula nango mais biso toza capable ya kosomba ngo ata bolobi na $1 million na kiti moko tokopesa bino ata $1 million tokopesa bino surtout chario oyo kibeto mambo mamena kokoso sotolobi woto yoki kasi biloko yango soki tokotekela bino nyonso ekodependre kaka na papa Mfumu Mbanza kaka papa wana koko wana yani mawonso kwa yani wenge kamena bon likambo te tango bayoki kaka papa Mfumu Mbanza ye azongi Nkamba ale elekaki mikolo mingi te bango pe baye tango baye na bamal na bango ya mbongo ba dollar bayo kuta biso papa Simo ngai na tango na papa Sola zalaki alobi ete bino bozali nani ba très jeune malamu bo convaincre tata na bino pwete akoka kondima to chaye loboko to sala libone le soki to chika loboko na ilongi na ye pasi ya moto mwindu esili libela na payote awa soki na bosani te papa bobe papa batanto pe bazalaka na tango wana donc basalaka 3 jours awa pona ko convaincre kaka papa Mfumu Mbanza andi makaka bango basala libondeli bazaki ba coréen basala libondeli bache loboko na elongi pwete pasi ya moto mwindo ekoka kosila sikoyo mama moko azalaki wana moto mwindo yende abandaki kolela mingi abi papa soki ondimi teke basala yo ndenge wana donc pasi ya moto mwindu ekosila kaka te donc aza kolela ata kutu bapesi biloko kolia abi aussitôt ke papa Mfumu Mbanza nana ndimi teke bache loboko na elongi donc moye te suka papa Mfumu Mbanza ayebisi bango ete bon bosali 3 jours ici ekoki
oyo likambo bozo kosengela ngai naza na posa nango te. Au contraire, bino pasu oyo boza na yango boya pai na ngana bonde na pona bino na pesa bino moya nkamba po ete pasu boza nango ko kosila. Alors bamindele wana bazongi pai na biso. Papa Mbenja, Papa Solo, Papa Shimo. Olingi mbongo yezonga. Ba mala ba mbongo yango te. Troisième jour, Monique ça ne va pas toujours bon. Towa to kokite toke na biso. Bazwi mbongo na bango batie na mala. Batie na motuka. Na banenga ba mystique na bango donc bazoko continuer kaka. Baye komona bakiti ya papa fombanza nika bana ko fande la bongo bakiti boko tekela biso tokene na yango e biti byo foko ni benena dienda yeno bakiti kufa nango yango ke kena oh no biso susi na biso kaka so tozu bakiti oyo to yebike tokozwa ndambu ya pouvoir spirituel pwete to banda ko salela kalubaka bioko o kabisa ala yetu bango susi makasi bon donc la troisième jour de kokaki babimi bakoche na mutuka na bambongo na bango bazongi bakomi na premier poste bon donc la tata oyo to zuyete alors na ndenge mystique photo sala nyonso po ete tozwa kaka donc wana papa mfuma mbanza ba invoquer ba esprit na bango ba mati na premier poste na virage place bise ezali wana tango baza kosala ba invocation wana dans le vide mutuka ya sika moteur na bango ebeti kano wana biso awa toyebi te papa Fubombanza alobi botinda basurveillant bolana na nzela botala soki bato yango babimi malamu papa Solo azwi voiture peut-être landa bango akene kuta na virage donc si bakitaki donc bazokwanye kaka mito si ba kiti donc moi ba lobete voiture comme bloqué ezalité bala moko tant pas sur la commis wana ba servir mais nini kasi non tozi pan nini moteur bloqué ba fongo la boy donc moteur et petit canon papa lobete bozwa mutuka po pesa bango bakene nango pe mutuka na bango pe tikala wana te babenda yango kaka bakende donc ndenge makambo ya kulumbi mbezalaki na tango ya Noé donc naye kosala réflexion na makambo ndenge ezalaki na papa Mfuma Mbanza donc ndi nazoloba boye nazomona scène nyonso wana ya mbuta lingomba peti lelo pe azakaka azape kaka na kati na lingomba ba programme nyonso le papa aza ko pesa yepe aza kolanda kaka voilà papa likambo ne ko se rappeler donc soki ezalaki na ndenge ya buzoba nde tondimaki likambo wana po bamali ya $, bakotisi biso na mokoto wana place tofandaka na chez nous dawana bafongoli yango voilà l'argent mais vous êtes encore trop jeune on ne peut pas besoin d'argent voilà l'argent sur totalité oyo yango te donc soki tozalaki penza na ndenge buzoba nde neto ndimaki mbongo wana nde ngampasi donc
bakoreyen wana papa andima kaka babondelela papa mfuma mbanza bacha mai na bango soki ya ndenge nini wana bacha na elongi ya papa po ete pasi ya moto mwindu ekoka kosila donc bakokaka bandeko na biso bamemaka bato mwindu baza koinsiste kaka bacha papa loboko mais réponse papa apesaki bango bakokaki lisusu te balembi nzoto mpe kolia balinga su kolia te soki bamati kuna na ngonga bavandi nzambe mpenza azalaka awa baza koloba bango moko bakiti oyo bapapa esanga baza kobanda basomba nyonso wana bakendanga. Alors ndanga ntango baye bamama wana baleli balobi nga nalobi na bango molimo santu batekaka ye te mpe basombaka ye te. wana eza ya biso eza ya bino te bino boya kolanda biso awa me biso tokoya kuna bino bozali te parce que programme na bango ezalaki soki bareçu ba jeune fille bakende kobala epa na bango, alors ba jeune garçon bakende babala mpe bandeko na bango ya ba jeune fille ya kuna biso tolobi ekosalama te wana baintérêt wana. Alors makambo wana ezalaki dur ntango bayaki me biso tondimaki eloko moko te ni papa ni biso bana tozalaki makasi na makambo wana. Sima mikolo papa ye kolota ndoto bato bakoti na motuka kamine olingo demare kende batala na se mbongo na mesa oyo bamatelaki bamosusu bakomi kokita mpona kowelela mbongo wana. Alors boyebi ndoto yango no sikoyo tala likambo mbongo na kulumbimbi ebebisaka te ebebisi sikoyo tolobi nzambe ayokela biso ndenge papa Mfuma alobaki ete makambo wana tokotala yango nsima mikolo ekoya liboso ntango nana ekoki te. Alors tobondela makasi po ete nzambe ayamba mabondela biso azongisela biso makambo nyonso pamba te bango ndenge batiki biso tozosala nyonso bango balobi na biso. Conférence esalami le 3 octobre esalami oyo nyonso to balobaki ezokosalama. Mama Mwila amati na Yerusalemi banzela nyonso ezalaki kofungwama po ete torekipere oyo tobebisaka bakoko babebisaka batata babebisaka bongo be bongo te. nayebi te soki Jejeki azali awa po banzembo ya kulumbi ezokosopa kaka baye lisusu na mosusu mate eza na banzembo wana kosepela ya mama Kimpavita. C'est vrai milinga wana emataki likolo kola pigeon ntango balandi pigeon wana bake kota epumbwe na Yerusalemi ye ndenge papa Mfuma alobaki ete ntango touti kuna na Mbanza Kongo toye na mboka oyo tobengi Kingombe. Bauti Mbanza Kongo Kingombe directement wapi Kama. Voilà bapapa Nzinga beto batekolo bakisenga bana banzinga mungoyo ntenda
les photos on a toqué dans son batata. Comme ça, ma communion sur les là. Donc, tu le dis que tu ne connais pas la batata. Dès que tu as qui soyo, kuna batata, banza kongo batata. Alors, tu as kalakak. Kinzon zingolo ki kalakuna, ki sancho munakuna, tu marisale, côté de mon programme. Bon, toujours de la bine.
ndenge touti koloba banzembo eza ebele kulumbi. Alors préparation ezali partout kolo tokokende kuna bayembi toyebi te soki tosa combien de jours po ete makambo na biso ezwa esika na yango mpona lelo tosilisi mpe na makambo mosusu eza kozala biso na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Batata na mama biso nyonso tolani na bokebi maloba ya motuya oyo nyonso ezali mpa biso mbindo na nzela na kulumbibi tozwile obiyana moto na moto na mayele na ye tika ete totonda yango na nzela bolingo mibeko mpe misala na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo. Sigitu ye unto adamanda velela iko kalanga yetu tuka kwa yele seye mwane mwanda velela. Amen. Amen. Beda kambote.